C'est que comme il est passé.
ce que ma paye mingi na mokili yango na référence na biso tango nyonso mibeko tango mosala ka moko tango koti na kata mibeko otangi mibeko zomi wana oyo eza résumé na biloko misato oyo bapapa batikela biso bolingo yango moko mibeko na misala nde yango nde kobikisa biso batata na ngai bamama na ngai tozala distrait te ntango susi tokomi eza susu ntango ya distraction te eza ntango moko fo tozala mayele ndenge papa azoloba na biso ntango nyonso satana telemi satana telemi yalingi kobebisa sikoyo mpo makasi na esi esili aza suna makasi te yango wana si asiliki yango na eloko nini biso tokobundela ngo na satana eza kaka mabundeli ya kotosa mibeko kosala oyo ye papa alingi po ete na mokolo masuka tokokobikisa toleki na texte ya meditation na biso ya lelo nauti kozwa ngo kaka na mibeko na mibeko chapitre 20 verset 16 oyo elobi na biso boye nakobandela lisusu tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain nalingai nalingi koloba boye okoloba matatu li ya lokuta na mosala na yo te okoloba matatu li ya lokuta na mozalani na yo te wana ezali mibeko tata nzambe atie biso toza bana tata nzambe fo totambola na lolenge ye alingi na ndenge yasalaki biso mpo ye moko alobaki na mokanda na ye ya bomoi créo lhomme a notre image ya notre ressemblance donc tozali banzambe ya moke fo totambola na ye ndenge nzambe asala biso alingi tobengama basolo banzambe ya mike fo totambola na ndenge ye alingi kasi toko totali lelo oyo biso na biso bolingo ezali te lokuta ekomeli biso lese passe esika nyonso olingi okende mpona kobebisa reputation ya moninga folekana na lokuta or mokanda ya tata nzambe elobi na biso ete kozala koloba matatu li ya lokuta na mozalani na yo te tu ne portera point de faux témoignage contre ton prochain batata bamama soki oyebi likambo te koloba te soki oyebi kosala likambo te kosala te mekasi kokende koloba lokuta te mpo reputation ya moninga ebe tokomi kovivre ngo na lingomba okingandi asali boy okingandi alobi boy okingandi asali boy me soki olandi mpenza likambo yango sourci ya likambo yango okomoni ete likambo yango eza kutu ndenge tolobaka eza kutu na motu na makolo te oyo tolobaka bakoseli moninga mondimi akoki kotambola ndenge wana te mondimi fo asalaka toujours na vérité kati na ye fo kotambola na ndenge ya solo mpo eloko moko ezozela biso ndenge papa diange naza koloba na biso ntango nyonso mai nyonso bozo kosala nazo komona kasi nakozela bino kaka na bifurcation na ntumpa bongo nakotala place nini bokolekela bongo soki tozali bato ya lokuta soki totambolaka kaka mpo tobebisa bareputation ya baninga mpo toboma baninga batata bamama nayebi te soki tozokomprendre makambo ezoleka na mokili ndenge tozokovivre na mokili lelo oyo oyo nyonso tozovivre oyo bato bazokolata soki banini oyo bato bazokotire bato source ya likambo wana batata bamama soki olandi yango lokuta
L'okuta monte boti makambo yo nyoso toujours vivre lelo na mokili. Papa si moki mba mba beni na lubaki. L'okuta yamwani baby si mokili. Tout ça l'attention. Lole mon abisso. Soukou bokuta na mukanda ya Jacques 3-5. Tout le monde a un mot. L'olé mon abisso, moto. Les gens qui ont mis ça, ils ont mis ça. Ils ont bébé ça. La réputation, ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Mokili. Ils ont mis ça. Bandimi. L'olé mon abisso. Ce que tu as bien. Dans ma paroisse, nous sommes tous les Bandimi tout cela qui est belé. Mais pour nini bandimi ba kimi. Ba mindele bazala ki bazaki kuya. Pour nini ba mindele ba kimi. Lolemo. Lolemo o ya biso. Ya mwani kimi si bato. Lolemo o ya biso. Ya mwani za limoto. Ba tata ba mama. Totambo na solo. Totambo na solo. Totika ko loba oye loba makati. Totika ko sala oye sala makati. Poete e destabilize bandimi. Poete e lembisa bana. Lelo otukumi omona bana mike. Oto zaki na bangwawa. Oto zaki bana mwana ba paroisse mususu. Bakumi ko se retrouver susu na bagarre. Bana bakumi otele mana bagarre. Et pourtant bana na bazaki efficace. Parce qu'il y a un groupe, un scout, un nid, tout ça. Mais bana, parce que monde a insulté. Pourquoi? Le comportement de Bissot, de Mikolo, le kouta ou Bissot, ma bé ou Bissot, qui est mon nom, il y a moins de gens qui ne sont pas ainsi. Il y a moins. Les lots, il y a une soirée. Ceux qui ont tourné Bissot, les lots, battent à Guinée. Matatu li alkuta. Totika. Totambu la ndenge papa sipo kibamu wa lingi. Puna mwakono masuka. Yemei. Aya mbabiso na mboke na kapase pilisa biso. Puto benga mabana na ye. Na yamu patata ba mama mingi ya kulubi zalite. Mwandamu o papa pesi biso. Tika toko kusimba. Tout comme ça, nous avons dit que nous avons dit que nous comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent, dans tous les siècles, les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.